Mbote pe balosako ba yenge na bino banso bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo, balandi ya 3x wradiokatiopa.com. En tout cas, bambote na bino banso bama batata bandeko. Pambate lelo ezali ya solo pena mokolo mwa lomingo. Mokolo mwa mwambi ya sanza amine mobu ya koto mibale na zomi na mwambi. Bongo tokomi bongo na ngonga ya zomi na libwa na miniti tuku mibale na mitano. Elingi koloba ete ngonga ya sambo na miniti tuku mibale na mitano ya sima ya nzanga. Bamama batata bandeko balandi ya Congo Bololo toye lisusu en tout cas na pokwa na lelo po ete tokoka komesana. Bomo mesano bolimbisi ndenge en tout cas to mesana ya kokuta na pona ete tokoka solo pena en tout cas kopesa bino mai o to memeli bino solo pena en tout cas na pokwa na lelo ya solo pena bama batata bandeko toye na Congo Bololo. Congo Bololo ezali mono kitoko oyo en tout cas bakoko batikelaki biso pona ete tokoka kozwa yango pona ete soki toza na bokono ya malaria to bokono songolo na songolo pakala ekoka solo pena kosunga biso po ete kwa kosisa vraiment bokono yango na biso tokendaka na ngomba ya Kailu en tout cas po ete tokoka kosopela bino bwanya mpe mayele oyo le grand maître Fumo Mwanda Nsemi apesaka bama batata bandeko oyo nga na yaka nango outake pa na ngai te bama batata bandeko kasi nga na yaka nde na mai oyo le grand maître Fumo Mwanda Nsemi aza kopesa biso oye azali kozwa yango gratuitement epa ale Seigneur ya Congo epa piye pa aza kopesa biso yango gratuitement. Alors biso pe de notre côté na tour na biso en tout cas toza pe kopesa bino yango gratuitement yango en tout cas tozali ko féliciter toujours bandeko na biso oyo en tout cas baza ko komisela biso en tout cas le message à les grands maîtres Fumo Mwanda Nsemi entre autres en tout cas où je m'adresse particulièrement à tout maman c'est en tout cas qui nous envoie en tout cas c'est Congo Dieto bama batata bana. Et je remercie encore vraiment sincèrement na yaya elonga oyo amakaka te so pena ko transmettre biso ba Congo Dieto oyo pona ete tozwa connaissance na ngo topesa na baimboka ma tata bandiko. Donc biso toyaka te po tobimisa mayele na biso bongo na biso po ete tokwa ko transmettre bino yango kasi toza koya ko transmettre bino en tout cas maye connaissance bwanya oyo en tout cas tout mwana nzambe otobengi Fumo Mwanda Nsemi azali solo penda kozwa epa ya le Seigneur ya Congo pe azali ko transmettre biso yango po tozwa connaissance nango bama batata bandeko. Lelo en tout cas ya liboso tokolobela na likambo etali solo penda Mbuta Tambwe. Tokolobela likambo Mbuta Tambwe oyo azali solo penda na Makala na prison ya Makala ya na prison ya Makala na Kinshasa boyebi malamu bama batata bandeko. Après tokoya koleka solo penda na Congo Dieto bama batata bandeko. Congo Dieto solo penda en tout cas Congo Dieto 59 bandeko bakokama Congo Dieto numéro 59. Oui, Congo Dieto numéro 59 bama batata bandeko na keno kokundola yango kuna. Alors yango na memeli bino en tout cas na pokwa na lelo Congo Dieto komamaki le 20 mai 1999. En tout cas, bama batata bandeko eza matata. Donc yango en tout cas na yei na yango na koka kotiela bino yango likolo na mesa bama batata bandeko. Après tokoya kosukisa solo pena en tout cas na Congo Dieto 3276. Et puis toye kopesa yano na bandeko yo ba se livrer na ba injure na ba insulte à ma personne et à la personne, n'est-ce pas? Ya bandeko na biso mosusu ya bundu dia mayala pe ya bundu dia Congo bama batata bandeko. Mais ngai réponse na kopesa ekoute pa na ngai te. E yano na kopesa ekouta kaka epai ya moto oyo biso tozali kolanda na oyo azali ntumwa na Nzambe bama batata bandeko. E yano nde ekouta kaka epai na ye. Ngai na kosala commentaire te, ngai na kotangela bino kaka Congo Dieto oyo po bozwa connaissance nango. Alors bino moko boko kasoro penda koyeba ko situer bandeko oyo ba se livrer cœur et joie ya consulter bandeko na bango na lieu public bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc voilà oyo na memeli bino solo penda en tout cas na pokwa na lelo tokoka kolanda solo penda na bokebi bama batata bandeko. Na lobaki tokobanda na likambo etali solo penda en tout cas Mbuta Tambwe. Mbuta Tambwe oyo azali solo penda alimentaire ya
ya tokomi wapi en tout cas na édition na ye ya tokomi wapi bama batata bandeko ye na mokolo malamu aza ko se retrouver na kati na makala bama batata bandeko na problème oyo ezali ko s'opposer ye na Ngoi Kasanza oyo azali solo pena en tout cas gouverneur ya province na bango parce que Mbuta Tambwe yazali solo pena moko Musonge donc azali moto ya Kasai et pas wapi en tout cas Ngoi Kasanza azali ko konza bama batata bandeko. Donc voilà, Ngoi Kasanza donc akangisi ndeko na ye na prison. Alors boyebi très bien que bama batata bandeko donc na côté ya Kasai il y a toujours des conflits entre ba ndeko na biso ya baluba na bato oyo babengi bango batetela oyo bazopesa beki solo pena en tout cas na Hippolyte Kalambe bango nyonso tu bazokopesa d'ailleurs beki na Hippolyte Kalambe bama batata bandeko. Donc voilà, mbeba donc oyo tolandi tomoni et donc oyo Mbuta Tambwe asali, cela veut dire que ya kokenda ko défendre non pas étant que moluba ke ko défendre non pas motetela na likambo etali diamant oyo en tout cas moto babengi Ngoi Kasanza soki Ngoi ko soki kwasa mwasa mes chers amis donc eskurukaki donc moko ya motetela bama batata bandeko donc boti tole. Alors donc Ngoi Kasanza lobi ben écoutez yo za moluba ndenge no ko kenda ko défendre non pas motetela donc voilà na ko pinir yo sikoyo na ko pinir yo sikoyo po yo oyebi ke biso tozaka na ba conflit na bato wana. Alors donc soki to escroquer bango diamant pourquoi kenda ko défendre bango et voilà. Donc ezali question ya ba conflit na bango datant ba conflit na bango ya kala bama batata bandeko. Donc voilà, et comme na kati ya lieu public voilà bama batata bandeko. Mais la question que moi je me pose est de savoir ba oyo balandaka Tambwe bama batata bandeko na mona kana ba commentaire ou mela donc oh Yesu sunga etc o balobaka balakisaka amour na bango epa ya Tambwe na mosala o ya salaka. Alors lelo Mbuta Tambwe za ko se retrouver en tout cas na kati na prison à Makala. Bon, ce que zali business na bango il y a pouvoir d'occupation entre guillemets to éviter bama batata bandeko soki to le bien soki. Alors donc bon, bien que ça ce que zali bon. Alors pourquoi ba oyo balobi ke balingaka mosala oyo Tambwe asalaka? Alors donc eza na Kinshasa comme eza na mboka na diaspora to moni bango babimi massivement te pona ko manifester colère na bango, mécontentement na bango à l'égard na moto oyo balandaka o balobi ke balingaka bama batata bandeko balingaka mosala na ye bama batata bandeko. Depuis en tout cas Mbuta Tambwe aza ko se retrouver na kati na prison à Makala to moni ata manifestation moko ya grande envergure na kati ya mboka Kinshasa te. To moni ka ba micro baladère bolandi bidon yonso po wapi baza ko interview en tout cas certains Congolais na kati na Kinshasa baza ko sengande o botika ye bo libérer ye asale eloko te. Donc bama batata bandeko esengeli sikoyo epesa baimboka mayele. Donc les bateaux babengi bango ba Congolais na identité à lokuta oyo Léopold aya ko pesa biso bama batata bandeko ne sont pas en mesure ya ko défendre bandeko na bango. Soko komi na kokoso na pasi bazali penda les grands paresseux oyo bako parvenir même pas ya ko telema pona ko défendre bandeko na bango bama batata bandeko bana isangati mati bama batata bandeko. Donc Hippolyte Kalambe na akoliti na Kasanza basali eloko basali wana esengelaki sikoyo ke baimboka oyo balobi ke balandaka solo pena en tout cas Mbuta Tambwe balobi ke balingaka ye esengelaki sikoyo basala soulèvement ezali brèche moko oyo ekoki ko profiter na bango pona kosala soulèvement bama batata bandeko. Mais tala bango nyonso tout silence absolu. Comme ça, écoutez en tout cas Mbuta Nabiso Mbuta Tambwe écoutez ya ye penza bama batata bandeko ete sokozo sala mosala sala na lolenge moko ya kitoko ya propre landa direction ya malamu landa kumisa tombola moto oyo
esengeli okoka kotombola bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc voilà, ye wana akei a remplacé place oyo le grand maître Fumuandase Mazalaki. Donc voilà, bama batata bandeko ye pe akei kuna pona koyeba ndenge nini en tout cas prison ya makala ezalaka bama batata bandeko. Donc biso toko déplorer tout simplement kaka bandeko na biso oyo balobi ke balandaka ye, donc bandeko na biso oyo balobi ke donc badefendaka ye, oyo balobi ke asalaka mosala malamu, kasi tomoni aucune manifestation oyo de la part na bango esalemi bama batata bandeko. Donc voilà, ezali déplorable. Donc voilà, eloko nga na koki kolobaka yango na bama batata bandeko mpona likambo etali solo mpenza en tout cas mbuta tambwe oyo ya tokomi wapi bama batata bandeko. Donc voilà, bama batata bandeko wana tosili koleka, tika toleka nano solo mpenza en tout cas na Congo Dieto numéro 59. Congo Dieto numéro 59 bama batata bandeko ezali Congo Dieto moko ya kala, oyo les grands maîtres asilaki kokoma bama batata bandeko. Congo Dieto wana ekomami depuis les 20, depuis les Bolimbesi, depuis les 20 mai 1999. Alors vous calculez combien d'années c'est quoi? Donc plusieurs années bama batata bandeko. Donc bane ebele, donc Congo Dieto oyo ekomami bama batata bandeko. Donc voilà, yango nga nakei kofouye na bachive ya les grands maîtres, donc nakei kokuta yango ngabi oyo eza quand même Congo Dieto moko très intéressant comme ça, esengeli sikoyo nakokopesa nango baimboka bazwa nano connaissance nango bama batata bandeko. Alors na Congo Dieto wana ezolobela biso le message du visionnaire. Voilà na bokebi nyonso. Lorsque Moïse s'était mis à parler du Dieu d'Israël pour la première fois, les Israélites refusaient de croire en lui, tellement qu'ils étaient convaincus que ce que disait Moïse n'était que des faussaires, donc des faussetés. Après avoir refusé de suivre Moïse pendant des dizaines d'années, les Israélites finirent par comprendre que Moïse avait raison. Ainsi, ils avaient décidé de lui suivre. Que des dizaines d'années, ils avaient perdu pour rien. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Voilà bama batata bandeko. Tika na limbo na lingala pona bandeko na biso oyo bayokaka lingala. Alobi tango Moïse abanda koloba, Moïse boyebi Moïse oyo bino botanga toujours na Biblia bama batata bandeko. Tango Moïse abandaka koloba likambo ya Nzambe d'Israël pona mbala liboso. En tout cas, ba Israélite baboyaka kondima yango. Baboyaka kondima yango. Tellement que bango en tout cas, bazalaki convaincu que vraiment makambo yo Moïse aza koloba eza makamba lokuta. Moïse yozo loba makamba lokuta balingaka ata koyoka ete ata kotia matoi te. Zéro. Nasima, donc nasima koboya ya kolanda Moïse makambo oya bandaki koloba ya Nzambe ya Israël. Nasima ya bambula, alors ba Israélite bayuda bayiko comprendre que non, te makambo oyo Moïse aza koloba eza nzela, eza solo penza, eza lokuta te. Bama batata bandeko. Alors balobi mais soki tolandaki na biso makambo oyo Moïse abandaki koloba longwa kala, nde pasi oyo eza na biso te. Alors to perdre bambula kaka pamba, koto perdre bambula pamba au lieu to landa na biso longwa kala. Donc
Tungai kozana biso na kokoso yo te. Alors, mawaka kanabino, boy bo comprena ka toujours. Nareta, mawanabino. Le grand maître poursuivre à Kéalobi. Voilà dans la démonstration. Quand le prophète Mohammed s'était mis pour la première fois à diffuser l'évangile d'Allah, les Arabes de la Mecque l'ont pris pour un anarchiste à combattre. Ainsi, ils l'ont persécuté et cherchaient même à le tuer. Heureusement que les sages Mohammed avaient réussi à s'enfuir et aller se réfugier à Médine. Des siècles plus tard, tous les Arabes ont fini par comprendre que c'est lui, Mohammed, qui avait raison. Bato bamonaka na mosika te bazaka ebie na kati ya mokilo na yebi te espèce humaine ndenge basala bango mais surtout ya biso nde eza mama na likama. Donc le grand maître fondamentaliste malobi botala likambo elekelaki na Mohammed tango Mohammed prophète Mohammed atelemaki mpona mbala liboso mpona koloba likambo oyo etali liloba ya Nzambe liloba ya Allah baraye batali moto oyo aza liboma ou bien ndenge nini baboyi likambo ya liloba oyo Mohammed abandaki koteya baraye balobi me moto aza pena moto na liboma babi metali elongi naza moto na liboma makambo nini azolobela biso awa. Alors donc barabe bakomi koluka sikoyo po baboma ye balobi oyo azali anarchiste moto oyo aye kotia ainga tia désordre awa na kati na mboka na biso. Alors bazwi bamabanga basoka babeli balanda Mohammed kaka baboma ye na makambo ya bandaki so penda ko proclamer ko ya bandaki koloba. Heureusement Mohammed abi tikana kenda ko bomba na njoto na ngai ale coin ake ko batama na Médine ake ko sauver po na yeba ma batata bandeko. Na tuka mokilo eza penda mokili moko ya matata heureusement que Mohammed ake ko mi bombama ake ko bombama na Médine akimi ake ko bombama na Médine soki atikalaki wana bangai basala nini baboma ye kaka bama batata bandeko. Alors sima ya bambula na bambula barabe baye kososola bi Mohammed azalaki na raison. Mais bino bato ya mokili bo komprenaka na bino kaka makambo na retard yango bongo na bino basala yango boni biso toza ba chance oyo toye ko comprendre makambo ya le grand maître vraiment plus vite possible et puis toza ko landa yango bama batata bandeko ata mafinga ata mabanga tozo landa kaka toza ba chance toza koko bama batata bandeko. Alors donc voilà bapesi Mohammed des raisons na sima ba siècle na ba siècle. Lorsque Galilée avait dit que c'est le soleil qui est au centre de notre monde et non pas la terre, le clergé catholique s'est acharné à mort contre Galilée, qui a été condamné et persécuté à cause de la vérité qu'il énonçait. Aujourd'hui, le monde entier donne raison à Galilée, car c'est la planète Terre qui tourne autour du soleil et non l'inverse. Le grand maître alobi, tango Galilée, c'est un scientifique, tango atelemaka alobaki ke te moi ezali na katikati ya mokili mabele te ezali na katikati ya mokili ba clergé catholique bango tellement ke
ba tcheki ma lokuta na bango wana. Alors il faut ba défendre lokuta. Or que lokuta ba défendre kayango te. Alors tala sikoyo Galilée tango ko prononcer koloba parce qu'il a observé scientifiquement mokili amoni que terre mo inde zali na centre du monde et non la terre aiko proclamer yango bango balobi oyo pena anarchiste aiko kobungisa biso aiko bebisa biso ale bokanga ebo bomaye pona nini nalinga bebisa nzela na biso tosi to tracer bazui ba condamné ba bomi ba persécuté ye ba ma ba tata bandeko. En tout cas ba boy vérité et koka kobima ma ba tata bandeko. Alors donc voilà, ba chrétien catholique ba bomi na bango Galilée ba condamné ye. Alors lelo oyo mokili mobimbe pesi Galilée raison ba lobi c'est ezali des planètes terre qui tournent autour du soleil et non l'inverse. Oyo penda eza matata ba ma tata mandeko mokili oyo tango bozana bato bazana bo sosolité ezali kama obokoki kotamba ngo na kati ya mokili ezali kama. Alors bino bato bozana bo sosoli faut vraiment bo terme bo picle pour lokuta ekoki jamais kolonga bo solo ba ma tata mandeko. Donc, mokili mobimbe proclamé le roc, non, écoutez, Galilée azaki na raison. En 1921, lorsque les sages Kimbangu avaient prophétisé l'indépendance matérielle et spirituelle du Congo et de l'Afrique, ceux qui étaient incapables de concevoir cela les prenaient pour un utopiste. Aujourd'hui, tout le monde sait que ceux qui se moquaient du sage Kimbangu avaient tort. Car la suite des événements finalement démontrait que c'est plutôt lui qui avait raison. Makambo ekosilate. Si tout baindo ba comprena kana bango kakate ba mawatata bandeko. Na mobuko to moko na kama libwana tuku moko na tuku mibale na moko tango mvuluzu Kimbangu atelemaki pona ko profitize ko bikola lipanda ya baindo ya Congo pe ya Afrika bato bazalaki incapable ya ko comprendre likambo wana bango balobaki ete en tout cas wana makambo mvuluzu Kimbangu aza koloba eza makambo moko ya Ethiopie, hein? Eza ta na nzela te. Mvuluzu Kimbangu aza koloba makambo oyo ekoki kosalema te. Wana bango bakomaki koloba. C'est-à-dire eza na bato bamonaka na musika te batata bandeko. C'est ça. Bamoni yango balobi ezali Ethiopie. Alors, na nsima ntango tozwi lipanda bayi kocomprendre Mvuluzu Kimbangu azalaki na raison voilà. Malheur na bato oyo bakomprenaka makambo toujours na retard. Voilà bama batata bandeko. Tokei, tozokoba. En 1959, lorsque les Bakongo avaient demandé l'indépendance de ces pays, beaucoup de tribus du Congo belge prenaient les Bakongo pour des fous qui demandaient l'impossible. La suite des événements a démontré que ce sont les Bakongo qui avaient raison. Dissous. Alobi, na mobuko tomoka na kama libwa na tukumita na libwa. Tango Bakongo batelemaki po bako kosenga lipanda pa mondele. Ba mabota mususu bamonaka babe elongo ni Bakongo bazoloba. Mais yoko senga indépendance ya wapi awa bato bazana ba bibundele bele boyo yoko zwali panda ngondeni bamonaki yango lokola eza makambo ya Ethiopie kasi suite ya événement to yebi ti indépendance ezwana ki ba mawa tata bandeko. En 1960, lorsque les Bakongo prônaient le fédéralisme et
et le confédéralisme, la quasi-totalité des tribus du Congo belge étaient opposées à cette option. À la place, ces tribus optaient pour l'unitarisme centralisateur et dictatorial. 32 années plus tard, en 1992, à la CENI, c'est-à-dire la Conférence nationale souveraine, c'est à l'unanimité que les Aïrois ont rejeté l'unitarisme centralisateur pour opter finalement pour le fédéralisme, donc démontrant ainsi qu'ici aussi, ce sont les Bakongo qui avaient raison. Les amatata, démonstration de force en eux. Na mobuko tomoka na kama libwana tuku motoba, tango Bakongo babandaki koloba likambo etali fédéralisme, pe na confédéralisme, mama bota mosusu bangala bamongo baluba banande batetela tout ce monde là. Donc bazalaki na bango contre bamama batata bandeko bana lisanga antimati, bazalaki na bango contre, balingai na bango koyoka te. Alors bolimbisi bamama batata bandeko telefone banda yusoro pena kolela, bazalaki na bango contre. Makambo nini ozolobela biso makambo ya fédéralisme, même lelo balobaka yango confédéralisme ndenge nini, fédéralisme séparation etc. Bongo na bongo bamama batata bandeko. Tata bandeko eza matata vraiment makambo. Alors finalement na mobuko tomoko na kama libwana tuku libwana mibale na kati ya conférence nationale souveraine. Alors donc bato nyonso tu balobi te esengeli to boyi na biso unitarisme oyo dictatorial, tolingi na biso fédéralisme. Bango tu na kati ya conférence nationale souveraine bandimi na bango bakota solo pena na fédéralisme batata bandeko. Alors awa lisusu bapesi lisusu bakongo ba raison bamama batata bandeko, une véritable démonstration de force. Alors balobi que du temps on nous a fait perdre pour rien. Alobi to bebisi vraiment ngonga na biso pamba mbula tukumisa to bebisi a pamba oleke soki to kotaki na fédéralisme nde tosi de développer mboka na biso bamama batata bandeko. Aujourd'hui, les chefs spirituels de Bundu dia Congo se lèvent et proclament haut et fort que les frontières coloniales sont une véritable folie devant le Seigneur à Congo et que l'Afrique centrale doit être débarrassée de ces frontières insensées et transformée en un seul grand ensemble de type confédéral. C'est la CAC. Comme toujours, il y aura des retardataires qui seront incapables de comprendre et d'apprécier donc la justesse de cette grande idée salvatrice pour l'Afrique. L'avenir finira par démontrer que ces gens ont tort, car c'est Nemanda Semi qui a raison, lui qui fait qu'annoncer la volonté du Seigneur à Congo. Alors, lelo oyo le grand maître Fumomanda Semi, chef saint de l'Afrique centrale, ya Bundu dia Congo, a telemi pe a proclamé à l'obiété. En tout cas, ba mindelo oyo mindele baya kotia abiso 2 344 quelques kilomètres carrés ezali mindelo moko ya liboma. Toza na bosenga na ba mindelo oyo te. Ezali liboma ba mindelo oyo. Donc ezali penda na volonté ya Nzambe ya pungu tulendo te ba mama batata bandeko esengeli to se débarrasser na ba mindelo oyo. Alors donc tokoka kotonga mboka na biso na lolenge ya confédération. Donc na ba base
ya mabota mabiso ya mama batata bandeko. Alors toujours lokola bomo mesano toujours ba indo ba comprendre bango toujours makambo kaka na bamona bango makambo na musika te ba mama batata bandeko. Donc bakomi na bango ko s'opposer, bakomi na bango ko combattre les idées salvatrices sur les grands maîtres fondements d'ancien maza ko proclamer bama batata bandeko. Tombo to kaka bango awa bakomi ko taxer ye donc des tribalistes, des séparatistes. Séparatistes en fonction de quoi? Des frontières insensées coloniales oyo mindele bayaki so pena kotia eza bino bato osala yango bakoko na bino bato basala yango mindele wana. République démocratique di Congo oyo bino bozo benga bomi benga mpe ba congolais eza na lokota ba paya ba congolais. Est-ce que ba congolais eza na lokota na bino? Yebisa ngambo lokota moko ya tribu ya ba bantu ezali wana na kombo ya nationalité congolaise. Congolaise c'est quoi? Dites-moi. Loba na lingala ke nga naza congolais. Okoloba kaka ke nga naza congolais. Siko congolais le wani utiwa. Poni olobika oza mo Congo te. Oko nga naza congolais. Wansu ote nga naza Congo. Tuka ba futare ba na Afrique centrale. Ba bantu ba comme ça ngo ba gizenge na mindele ba batata bandeko eza ma trop. Et pourtant tozali constitué na mabota. Mabota oyo bango bazobenga tribu bazobenga na lokota bapaya. Donc eza mabota. Bangala eza mabota, bamongo eza mabota, ba Kongo eza libota, ba Luba eza libota, eza libota. Eza lokola ndenge bazali awa na kati na Europe, okuti ba Allemand eza libota, ba Français eza libota, ba Hollandais eza libota, eza ba Suédois eza libota, eza ba Finlandais eza libota, eza mabota. Ba Tchèque, ba Slovaque eza ba mabota. Hein? Alors mabota mabenga yango ba tribu. Donc tribu allemande, tribu tchèque, tribu slovaque, et ce sont des tribus. Alors ba mama tata bando. Et bango bazo tonga mboka na bango en fonction ba tribu na bango. Alors ba bengi moto aye ko pesa idée salvatrice, wabindo ngi ya ba taxi ende na tribalisme. Alinga ka ba mabota mususu te, ba lingi kaka ba déserter, ba bisika na bango ba uta. Baya kotonda mana Kinshasa bakanzi Kinshasa égale la République démocratique du Congo. Mawa trop. Okomona pe vraiment moto alobi ke onga nazali universitaire, jeu de licence, jeu de master, etc. Mais quand il raisonne, c'est comme un petit enfant qui vient de l'école primaire. Malheur. Donc voilà, bama batata bandeko bana lisanga antikamati. Et okomona lelo oyo bandeko bakomi na bango okomona bakoki ko combattre idée wana et les idées salvatrices. Donc, et finalement, donc, et pourtant, ils ont l'idée où le grand maître fondamental Semi a fait énoncer l'idée, il y a le Seigneur à Congo, ma maman Batata Bandeko. Donc, voilà, malheur à ceux qui comprennent toujours en retard, car ils feront toujours perdre à l'Afrique centrale son temps, son argent, son énergie dans la poursuite des objectifs qui sont opposés à la volonté du Seigneur à Congo. Donc, malheur kaka na bawe ba comprendra toujours na retard ba ma batata bandeko et pas wapi to ko perdre temps na biso kaka pour rien pona ko perdre temps na biso ba mbongo ba énergie tout ça là ba ma batata bandeko pour rien. Et pourtant ba objectif wana ezali opposé na volonté ya Seigneur à Congo. Objectif ya ko maintenir les frontières coloniales ezali opposé na volonté à le Seigneur à Congo. D'ailleurs, écoute, vous voyez, bino pe le Seigneur à Congo te, basi babungu sabino spirituellement, ezama wamingi trop, bama batata bandeko. Au début des années 50, 1950, lorsque les grandes visionnaires européennes, les grands visionnaires européens, Olimbisi, posaient les problèmes de la mise sur pied de l'Union européenne, certaines personnes de l'époque boudaient, car ils n'y croyaient pas. Aujourd'hui, 49 années après, l'Union européenne est devenue une grande réalité vivante et agissante dans le monde. Il en sera ainsi pour l'Union de Timansi, qui est la Confédération de l'Afrique centrale. Vive la Confédération de l'Afrique centrale. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Le grand maître Fumon Sembalobi,
na ba ebandeli ya bambula ya 1950 ya Mobutu moko na kama libona tuku mitano, tango en tout cas ba visionnaire européen batiaki likanisi na bango pona ete bakoka solo penda en tout cas kosala Union européenne lisanga ya bana ya poto. Alors bato mosusu na poto na epoke wana babandaki koboya babi oyo makanisi ya ndenge nini oyo, pamba te bango babandaki kokanisa ke en tout cas likambo wana ekoki kosalema te. Kasi na nsima mbula tuku minei na libwa bamama batata bandeko, Union européenne emonani na miso ekomi ni réalité bamama batata bandeko, epai wapi eyebani na mokili mobimba. Etala bango ebele baza kokima mpo baya kokota na kati na Union européenne yango bamama batata bandeko bana lisanga timati. Donc ekozala pe lolenge moko na la Confédération de l'Afrique centrale. Yango pe ekozala une réalité agissante bamama batata bandeko pamba te yango ezali mpo na volonté ya le Seigneur à Congo. Vive la Confédération de l'Afrique centrale, abat les frontières coloniales, Ingeta, Ibobo. Voilà, les grands maîtres Fumumanda Semi a commencé le Camboyo depuis le 20 mai 1999. Toke na ba chive ya les grands maîtres, toke ko lokotango to tiango netando. Tango les grands maîtres akoyoka Congo dieto ya koma depuis 1999. Abi me motoyo azoko kenda ko kundola biloko nga na bomba. Alors voilà, bamama batata bandeko biso tozali bato tokendaka kokundola batata bandeko parce que les idées baide kitoko boye tokoki kotika yango na kati ya bashibi te esengeli totia yango likolo ya mesa bandeko batika koyoka te bakoka koyoka yango pour la première fois. Voilà, tosilisi wana tokei mpo tokoka kosukisa bamama batata bandeko. Bandeko, en tout cas, toza ko pesa eyano na bandeko oyo ba se livrer que rejoie ya ko insulter bandeko na bango, en tout cas ba mama batata bandeko na ba etando ya ba internet ya ba réseaux sociaux. Alors donc ezali na culture bantu te ba mama batata bandeko. Oh, le grand maître Fumumanda Semi maza ko te ya biso lolenge kani tokoki kotambola pona ere oyo ya Kinatimasa, ere ya Verso. Mais bandeko bazana no na ere ya poisson, bazana no na ba déchet ya christianisme ya franc-maçonnerie bamama batata bandeko bakoti nano na kati ya ere ya Verso te epa bapesengeli kozwa mateya epa ya molakisi malamu oyo tobengi Fumumanda Semi. Yango wana bamama batata bandeko, ngai nazata na commentaire ya kosala te na kati na makambo wana. Bandeko balobaki non, en tout cas il faut kosala Congo bololo na te. Ngai nakoki ko répondre désordre par désordre te le grand maître Fumumanda Semi alakisa biso ndenge wana okoki jamais koluka ko résoudre des problèmes na désordre oyo résoudre yango lisusu par désordre. Ngai nakosala yango te bamama batata bandeko, ngai nakotanga kaka Congo dietu eyano oyo ngai nakopesa bandeko wana kaka na mai oyo bango balobi kaka eyano ekouta kaka epai ya le grand maître ye moko bamama batata bandeko. Yango nde nakotanga kaka Congo dietu oyo esili na ngai sans commentaire bamama batata bandeko. Voilà donc tokoki koluka ko résoudre des problèmes désordre en agissant par désordre te. Les grands maîtres de la sagesse Congo prodiguent certains sages conseils aux membres du parti Bundu Dia Mayala. Vous le savez qu'au pays, la République démocratique du Congo, Bundu Dia Mayala est reconnu par le peuple congolais être le parti d'avant-garde qui lutte pour le recouvrement de la souveraineté d'État de la République démocratique du Congo. Boyebi malamu ete na kati na mboka na biso ya République démocratique du Congo, Bundu Dia Mayala ezali moko ya parti oyo moko unique parti oyo eza ko bunda pona ete ekoka soro penda en tout cas ko récupérer bo somi na biso oyo to bungisi bamama batata bandeko bana lisanga ya timati po ete en tout cas Congo ya sika ekoka ko botama
ezali le seul parti politique oyo ezali kobunda etumba wana tobengi yango Bundu dia Mayala. Est-ce que boyebi yango? En d'autres termes, Bundu dia Mayala est le parti d'avant-garde qui veut voir un président congolais à la tête de l'État. En d'autres termes, Bundu dia Mayala ezali parti politique oyo ezali kobunda mpona ete mwana ya mboka ya solo akoka solo penda kozwa mutu ya mboka ba batata bandeko. Bundu dia Mayala ezali kobunda etumba wana ete mwana ya mboka ya solo akoka kozwa solo penda tuka mutu ya mboka na biso mopaya te. Naturellement, cela ne va pas plaire aux Tutsi rwandais qui veulent coloniser le Congo central, Congo Kinshasa, Bonimbisi. Mais, ça solo. Donc, baloki na biso, bakoki kondima te, pe koki kosepelisa bango te, ete bamonaka parti politique mobimba eza kobunda mpona ete bazwa mwana ya mboka akoka kozwa solo pena bosomi ya mboka, mutu ya mboka, en tout cas yango eza kosepelisa bango te, esengeli babundisa solo pena na energie nyonso, bakota na bisika nyonso, bakota na bato nyonso mpona ete bakoka kodétruire parti politique oyo ya solo, le parti politique divin. Mama batata bandeko bana lisanga antimanti. Alors donc, ils vont donc, je dis bien, je répète encore, ils vont donc gesticuler et pousser Y ou Z à faire des choses qui vont montrer que le torchon brille au sein de Bundu dia Mayala. Mais peine perdue, parce que le Bundu dia Mayala restera fidèle à son option de recouvrer la souveraineté d'État de la République démocratique du Congo. Donc, bako sala par tous les moyens. Bako kota na bato. Na milimo ya mabe. Bakoti na bango. Po ete bako opposer X na Y. Baswa na oyo. Ekipo na ekipo. Baswa na miso ya bato. Bama batata wana. Po balakisa ke non, kuna tuka na Bundu dia Mayala. Non. Kuna mote eza kopela. Alors donc, eza parti politique moko ya kokenda kokota te. Alors, ezali parti politique à désordre. Or que ils sont utilisés pour na ete balakisa na mokili ete en tout cas Bundu dia Mayala bayokanaka te, moto ezali kopela kuna, bazali koswana, bazali kobunda, etc. Kasi bakolonga te, bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Pamba te, Bundu dia Mayala ezali fidèle na yango na option na yango ya kozongisa bosomi ya bana mboka Congo oyo batuti rwandais bazali solo pena tuka koyiba yango na miso na biso eza kotala. Avez-vous des avis et entendu le gens du PPRD ou de n'importe quel parti politique, MNC, INRC, IDPS, je peux citer que là, ajouter là-dessus, Donc, un parti politique sérieux, n'importe quel parti politique sérieux, qui expose leurs différends à l'Internet, à la radio, ou dans des vidéos. Non, jamais vu cela. Et l'ennemi veut faire croire au monde qu'il en est ainsi au Bundu dia Mayala. Est-ce que bino oyo, boye bo fandi pona kufinga bandeko na bino, koloba mabe, ko calomnier, koloba de désordre, makambo ezanga malonga, na miso na bato. Est-ce que vraiment bo moni, vraiment est-ce que bossi bo yoki na parti PPRD, na n'importe quel parti sérieux na kati ya mboka wana, ba MNC, ba IDPS, ba NLC, tout ça là. Est-ce que bossi boyoki bango baza ko kenda na ba internet, na ba radio, na ba video, baza ko soana ko lakisa mabe na bango na miso na bato? Est-ce que bossi bo mona yango? Bino ba oyo bozo sala yango, pe bo sali yango bozo koba ko sala yango. Est-ce que bossi boyoki bande ko mususu bazo sala yango? Jamais. Les grands maîtres fondamentaux malou jamais. En tout cas, Monguna alinga lakisa ke na mokilete, en tout cas, na BDM, désordre zali ako sakana te. Mwana Monguna ndalingi ko lakisa ndengo wana ba maba tata bandeko ete désordre ezana kati ya BDM. Certes, nous savons que là où il y a des gens, les petits problèmes ne manqueront pas. Mais les problèmes doivent se résoudre en famille selon notre tradition Congo qui dit que Nsinga di Kanda, Ulenda Ninga Kasi,
ka wulendi tabuka ko. Abi oui, bia solo. Ba problème ezanga te na kati na libota. Kasi soki problème ezanga na kati ya libota, esengeli koka solo penda kozwa solution yango kaka na kati ya na libota ba mama batata bandeko, pamba te singa ya libota ebendanaka kasi katanaka te ba mama batata bandeko. Wana en tout cas adage ya bokoko na biso ba mama batata bandeko. Tolanda ba mama batata bandeko bana lisanga antimanti poto kenda kosukisa. C'est pourquoi tout celui qui se dit membre du parti Bundu dia Mayala n'a plus le droit de passer dans des réseaux sociaux, radio et faire des vidéos pour résoudre nos problèmes internes. Le grand maître Fumandase Moutaza Koloba ngaite bandeko balekaki na ba radio ko insulter bandeko na bango, ce n'est pas moi qui parle, c'est le grand maître Fumandase. Alors soy bozo landa Fumandase, comment boza ko obéir ba maloba na ete? Comment boza ko tosa maloba na aza koloba te? Alobi oyo akomi awa ezali ye eza mutu mosusu te. Le grand maître alobi nalobi boy, c'est pourquoi nalobi boy. Nalobi ke moto moko te oyo azali membre ya Bundu dia Mayala to membre ya Bundu dia Congo azali susu na droit ya koleka na kati ya ba réseaux sociaux te, na radio te, na ba video te, pona koluka ko résoudre ba problème na biso wa mama batata bandeko. Le grand maître Fumandase a beti loboko na mesa alobi likambo ba mama batata bandeko. O azaki na mato ya oyoka te ezali nani? Nana azali azana mato pona koyoka likambo te. Le grand maître Fumandase m'a poursuivre. Les réseaux sociaux, la radio et les vidéos sont importantes pour la défense des idéaux du parti, mais pas pour se critiquer entre nous membres du parti. Le grand maître Fumandase malobi, ba réseaux sociaux, ba radio, ba vidéo, ezali na bosenga pour être tokoka ko défendre ba idéologie à parti. Car ces alités pour toi ko se critiquer, ko fingana, ko se calomnier na miso na bato. C'est vraiment la honte, la vergogne. Nous ordonnons, l'anda bien, nous ordonnons à Mbuta Citationizeno, Mbuta Ndombe, Mbuta Ndombasi et au docteur Kibembe de se mettre autour d'une même table et de faire des nominations des représentants du parti Bundu dia Mayala de chaque pays d'Europe et d'Amérique. Zolangango Yelendo, Tulombele, Ingeta, Ibobo, Ibobo. Alors donc, le grand maître Fumandase malobi n'a ordonné. Ça, c'est ezali langage, il y a mokonji. Alobi, j'ordonne, nous ordonnons. Nambuta Sita Soni Zeno, Nambuta Ndombe, Misato, Nambuta Ndombasi, Minei, na docteur Kimbembe, Bango Minei, na ordonné na Bango Minei, na yebisi na Bango Minei, bafanda na mesa moko, basala ba nomination. Ya ba représentant ya parti Bundu dia Mayala na mboka moko ya kati na mokili na poto na Amérique. Voilà la recommandation à les grands maîtres Fumandase. Moto azali na respect pe na botosi et pas les grands maîtres. Il n'a qu'à se cliner na volonté na ye. Po toujours la na ye, ye moto aza mokonzi. Tango apesi liloba esengeli toto sana. Voilà bama batata bandeko bionga na lobite ngai na kopesa ya note que ce soit les calomnies oyo bandeko basale pa na ngai na kopesa ya note nga na koya kaka na Congo dieto bama batata bandeko bana lisanga antimanti na koya kaka na Congo dieto oyo les grands maîtres akomi pona koka soro penda kopesa na baimboka bama eyano na ngai kaka travers Congo dieto ya les grands maîtres bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Alors ngai
nakoki jamais kosela mate soki moto afingi ngai nakomi la mate na yango te, que ce soit bainjure ngai naza kolabo, bainjure ngai ke nazali au Sénégal, etc. Hein, donc nasalaka Congo ngai ezali c'est comme ça parce que soko olingi bafinga yo te fanda na ndako na olia moteke, mais soko obimisi mutu po défendre likambo ya bosomi ya mboka na bino, il faut s'attendre na bacoup de gauche à droite, hein. Et c'est comme ça que bama batata bandeko. Donc voilà un peu, mais ça lit un peu moi malili pe moi bobange moi muke. C'est pour cette raison là mso ba jour eza koya tokoluka nano ko benda nano nzoto moi muke, hein, to se concentrer peut-être na côté spirituel que côté politique. Alors tout Congolais to peut-être les akoloba makambo etali politique to mekana ko tikela nano bande ko mususu ba ko akoloba yango. Alors donc biso to se lancer dans le côté spirituel parce que bande ko babungi trop spirituel. Alors donc to zonano ba Congolais to oyo les grands maîtres fomana se mazali ko koma na côté spirituel to mekana ko exposer na bande ko na biso ba ma batata bande ko donc politique to mekanano ko tikela nano bande koyo baza nano na bamoni ke baza na capacité ya ko transmettre na bande ko na biso mai o les grands maîtres fomanda se maza koloba à travers n'est-ce pas ba Congolais to ezali koloba politique. Voilà un peu ba ma batata bande ko bana lisanga timandi pona ko éviter donc moi ba dérapage ko éviter. Hein, donc on dirait que moi tiraillement etc. Et pourtant toujours ça la musala oyo eza gratuit, hein, que toujours mona que non boanya oyo tout mon nzambe yena ngo esengeli to transmettre na bandeko, mais toujours ça avec pension, avec amour. Alors bandeko bango baza ko mona ngo que eza malamu te. Alors voilà, mama batata bandeko bana isangati. Bon donc voilà, ngana suki ya mama batata bandeko, hein. Si 3 fois 2 radio-radio.com. Que le Seigneur Congo vous bénisse tous, bénisse Fumanda Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Matono mingi na bino banso ingeta ibobo.